Chérie zela, zela nazoya. Eme moto aza likolo. Ye naza ye aza digne ya kosunga yo. Ye naza digne ya kosala nyonso eza posa na yo. Bebe naloba na mobali na nga. Why not me mungu uye Ukati maneno hii chinegene Balagini ya badagi mundu ayene mbele Ezokulagela kike bibale na kike mana bayembi Jalu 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 Everybody Jalu jalu Why not me mungu uye Ukati maneno hii chinegene Balagini ya badagi mundu ayene mbele Ezokulagela kike bibale na kike mana bayembi Jalu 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 Everybody Jalu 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 Mongongo yo nayembelaka nzambe moto apesanga ndenge apesa Bébé. Franchement, ya solo ko. Oh. Yango ezalaki posa na ngai nde chérie. Oyebi bien ke nazo voyager. Posa ndenge eza na lia. Mais obloquer ngai. Ti na lie te. Yo oyebi na niveau naza nango esimba te. Niveau bébé. eza nango. Soki eloko rouge wana nde ecompliquer ngai. Etali ngai mwasi na ngai moko. Allez, bisous. Bébé. Saki yango kilo eh. Osala combien de jours ko chérie? Sauf imprévu, naza mpona 5 jours. Nga vraiment nake na calcul ya 5 jours. Réalité na okuta kuna wana nayebi te. Ebika makambo oyebisi nga minene bongo osaka 5 jours. Eza makambo une semaine ba deux semaines osaka 5 jours. Mais eza calcul eza bongo chambre bazuli ngai bafuti pendant 5 jours. Soki réalité tokuti kuna. Eza makambo osala une semaine deux semaines. Non, une semaine, deux semaines. Pendant une semaine, deux semaines, na kuna yo na Kinshasa. Eza eloko ya ko eh nabosani. Napesaki mama Régine capable numéro na yo. Soki abengi yo. Soa na ye très bien, aza na mbongo moko atinda face à transfert moko boye mais vu que napesaki ba identité na yo, napesi pe na numéro na téléphone pour que azala a confirmer yango. Donc mbongo wana biki na sima na nga esunga yo. Soki mama ye opesi ye ba biloko na. Bébé ndenge okende wana pesa ta diski nzi wa mbote ko bisiko okende. So wana so tosonde na téléphone. D'accord. Allez. Ata une semaine obenga kaka. Ah, une semaine, une semaine, pourquoi? Une semaine pour. Chérie tika tunanga nini? Akete. Oui, atokende kaka sikoyo awa aosala so 5 jours kuna yebisi ye nga bibebe sala ata une semaine kuna na mosala bayebisi yo sata une semaine yo yango ozonga 5 jours po ani ayebisi nga bebe te taka souci na yo na yemona bembene nyama be yaka na ozelu na ozelu na na posa na te chérie tu me manques mon amour viens non ok d'accord chérie je t'aime beaucoup mon amour. Ve ngai nakoloba ebele te mais ngai namona neti ve faut raisonner na bien lopango wana susu ve okobenga bien mais ozoganga nagangi te ve nanga fo nanga ezalaka monene yo oyebi nga omona mankima te trop komesana to ndeni ve mokolo wana babengo na telefone pa ambassadeur Lizombe besenga nde na kati ya Hollande ayebisa ko nini abike ya na leki so bakangami amitié ki camarade ekipaka age te nasali yo nini yango ve na ngai nde baloba nde lopango tozokende wana te oyebi bien ozoloba nga tokende kuna eh ve ba ngai mwasi da bozalaki na ye da bokabwana ve na ngai dayele te otika mpe ezi ndibali oui ve eloko ngai alinga yango te sala ba jeu na ba camarade na yo. I am no your brother, okay? Ok. Un peu de respect. Ba camarade nyonso neti papa Sam Kuba Boka aza camarade na yo ayebisaka yo nini zala na pesi wana diba live na ngai. Hein? Sam Kuba alinga utu présence na yo. Alinga ngai te présence na ngai vie na ngai. Vie na ngai. Tozosola ngai na yo vie na ngai nabima molai no makasi ebima kwa makima respect. Yango moniki nafukami tokóma tai moko te vie na ngai. Merci ve. Natambola kofukama ve. Oui, ve naza à l'aise. Beta porte. Venez namoni porte eza kokangama boye nakomata na ngai. What is your problem? Mais fais porte eza kokangama te mpe na ngai. Your problem is not very good. Oui, problème with me. Your is a problem. Yes. Hey, yeah, yeah, yeah. Kita, kita, kita. Boni boye kokota te beta kokoko. Ave. Beta kokoko kokota. Lokola nayaki danse na binaka kala, omoni ba temps ya danse wana eza na nzoto na nga. Famille na yo mpe famille na bino mpe na bakontaka yo mpe. Okufi mpe bato. Donc change ya famille na ngai donc moto abela papa na bisa yo donc. Ah, omona. Femme na femme Africa. Is good. Mais napesi yoko makolo mpasi akokuta boye tombola ye nde boye likolo pese oyoka te kokota ah pardon je kosala nga boye te kokota te nasali nyonso nakoti na nga te mais nazwika espace ya mokie nde nakoti. Tokutana mba moko te. Tofanda nano. Nga nakoka na boye te. Tokutana mba moko banga. Bebe. Tere eza da normal. Chérie. Sala noki ozonga Christe banakini baleli okokoma biso na poto. Bolingo nakokomisa ve molai bokokokana mama Christelle. Vivons bien. Jekolande te te. Na mesana nini? Mais oyo soki tolia na olia na nini? Nalia wapi? I. I, luka nini? Ah. Oyo kokomona yango boye okaza mpe ya solo mpenza ko tomate. Ah, babiloko soki namonaka na ndako ya Oli Niati. Oli Niati, garçon mona banda na bisa Oli. Yango olobaka nga moko wa kizengi. Ve bosani kuna. Naza yebela mambo osala. Vraiment mona koleka na ngai. Nakezwa babiloko moko batindela nga pastere na ngai na kati ya Canada. Armel Kabalu. Ve bongo vongo ekomi vo moke boye. Mère kasi yokanga porte te mère. Ah mais kasi ko komi na liputa. Basa milayi bakokaka sentiment te. Basa milayi. Mwasa pembe ya molayi. Sentiment bakokaka te. Ozoloba nga na oyoka mama oloba na oyoka. Mama nayebi. Nayebi basi bakokaka sentiment wana neti ba Dynamo Kabemba. Dynamo Kabemba mwasi na poto. Basa ya pembe. Ve ve na ya ve. Eloko te. Vevo ekomi ya sebe mère yo. Oh, tokendaka efungola mpo tika biso bakodi ba. Basa milayi. Basa milayi bango nyonso milayi. Mais bon appétit mais. Ah, diba. Te kanga no poste mais na omona pasi te. Oyoka no soni te. Opena transport. Ah, bien de même. Omona opena transport boboto mwana so wanga te. Mpo bato nyonso bakabelanga te babotaka bana bilongi mabe lokwanga. Jamais. Omona mwana matoi ya 2 mètre. Mwana bimi na maternité oyo bato bazotuna babi o koko akala o abotama seka intensité. Mama na ngai ye. Nabosani. Tiba nini yango osala boye nini yango. Nabi soki olambi biloko bombela mpe ngai parce que monoko na ngai ekoka nzala te ya libumu na ngai. Nalinga libumu na ngai efongama. Monoko efongama ngwa. Oyoki ya mère. Napesi mbongo kende. Bon appétit. Kenda malewa kuba. Bon appétit. Na ngai nini yango olingi osala ngai nini. Bino bosala bolingo ngaki emela diamba. Ah. Zela. Ah, nabi zela te. Zela te papa, soki papa, soki pe mama. Ah. Chérie, zela, zela nazoya. Ebezela nazoya, nazosokola nazoya. Bebe naota liputa bebe nazoya. Mata likolo te. Ah. Oui chérie. Nate mwana moi moke depuis nazobeta porte. Chérie. Non non, c'est pas normal. Nalalaki te bébé. Hmm? Seke porte e porte yango etikalaka polele na place ekangamaka. Nayebaki osa soki 5 jours bongo soki ozongi kaka lelo boye ndeni. Parce qu'il y a un problème. Il y a un problème, mais ça va pas. Il y a quoi bébé? Euh... Maman. Fanda ko maman. Ata nini ekwei. Oza be pole. Hmm? Oza leste? Naza fatigué chérie. Mais fanda maman. Oh. Nafanda kuna mais ah. Wa question surtout na ngai. Tina tozokende wana donc tokomi wana tozwa appel euh, bachambre bazweli biso donc disons quartier bazweli quartier fallait tosala tosala mosala wana pembeni nango bazwaki flat moko pembeni wana donc lelo kaka na ntongo awa eyobi eziki moto quoi c'est vrai et puis vu que tozalaki na pensée te ya kozala mosika ya chantier donc fait tozalaka na même quartier pour que tozala na facilité na ntongo bokolonga 6 heures 5 heures boye bobandi mosala bata ba repos wana nyonso tozalaka pembeni wana esali mwa complication et puis euh, yango bayesi biso tozonga même lobi na attendant lelo baluka place mosusu ah bebe ifale bayebi biso depuis kala oza buzoba fa bayebi biso depuis kala nga kotika ombanda okende kaka bongo to ozongi bo oza responsable eza baréalité oyo eza réalité ekomi eza te likambo ezalaki préparé to nono eziki eziki par erreur oui ça tombe bien parce que me mpe bongo nabosani koyebisa otiki mbongo olia otiki makambo tu me ngai mwasi na otikeli nga eloko te soki otala suki na nga lolenge eza suki na nga sali te boye ntango nzoto chéri emosekisa ngai franchement osekisa ngai makasi donc ozangisa ngai na maloba koloba omoni moto afandi likolo moto afandi likolo akosala akosala nyonso et puis na facilité nyonso ose déranger pourquoi Nani wana? Eh, mais moto aza likolo ye nde aza ye nde aza digne ya kosunga yo ye nde aza digne ya kosala nyonso eza mposa na yo naloba na mobali na nga eh, bo mobali na yo na moto aza likolo mobali okoka na moto aza likolo moto aza likolo aleki mobali no na tout eh, moto aza likolo nde moto ye mokolo nyonso ye moto akosepisa yo koleka nga ye moto akosala plaisir asalako bonheur asalako nyonso ya malamu koleka nga moto aza likolo Ozoloba bongo siko mafuta na nga. Ta nde nakomi tala. Hmm? Ba point noir ekomi ngene. Mais nazo continuer koyebisa yo maman. Omona moto aza likolo. Atoza non mafuta kutu eza eloko te. Atoza na posa lopango. Atoza na posa voyager. Aosala lelo nyonso oza nango posa koleka. Moto aza likolo. Ntango nani bebe? Mais moto aza likolo eza moto oyo otielaka confiance. Moto oyo olingaka koleka nga. Et puis faut olingaki koleka nga. Ye nde faut otiela motema. Akosala lelo eza posa na yo. Moto aza likolo aza suka. Ye fin mpo na yo. Bebe. Soki moto yango aza likolo nani je no comprendre te mambo oyebisanga franchement. Moto aleki nga na nyonso. Moto apesaka yo sentiment, apesaka yo posa. Moto apesaka yo vie. Apesaka yo bonheur. Ye wana nde aza likolo ti. Ebongo eza nani? Nga naza limite, nga aza na place oyo na osuka. Place oyo nasukaka. Ye sikoyo nde abandaka. Place oyo nga asuki, moto aza likolo sikoyo abandi. Abandi osala nyonso. Abandi osala. Et puis akokisi besoin na yo osepeli lisusu. Bebe. Nini? Ofukami pourquoi? Limbisanga papa, nayebi te ke yo oyeba makambo na ngai nyonso te. Nini? Oza na makambo? Donc oza na makambo ti nga na bimi nazalaki na ndako tofandi na yo toseki na bimi na kei nazongi donc oza na makambo oyo omoni oyebisaka yango sikoyo mama yo moko hein loba makambo yango na malembe nyonso oza mwasi na nga soki oza na problème solola na nga yebisa nga yango yo moko Fanda, fanda s'il vous plaît. S'il te plaît, chérie. Biso na fandi oyoka te, nafukama kaka mpo nasali mabe makasi. Osali mabe? Mabe nini osali? Oza na secret oza cache nga mbano nayebi te. Ezali? Ah, vas-y, loba. Loba nayoka. Loba. Pardon, mon chéri, je t'aime beaucoup, pardon. Ezaka ba absence na yo okende ba mosala otika ngai chéri, ba absence na yo okendaka. Mais ntango nga nabimaka natikaka yo moko te natikaka na moto aza likolo ye nde motu oyo abatelaka yo atiaka yo na pe natikaka yo moko te nayebi kino nabimi moto aza likolo ye nde fox Euh, monsieur, kita. Kita, s'il vous plaît, kita. Avant, avant, avant na silika, avant na sala acte mabe, mi kitela na malembe. Kita, kita, kita. Papa, nga bato nabandaki koleka na ngai. Ah! Pardon, yaya. Kita yo, yo, Naza mwa moke. Kita. Pardon, simba ngai. Allez, pusana na sima. Bon, oh, mbanda nanga. Simba ngai. Awa eza. Oh, ba problème te nzambe na ngai. Ngai ye nga bato nazali na mwa moke. Ye pardon. Nga bato na bandaki koleka na nga Yo, asima mpe na nzoto yo. Nga kama no. Yo, yaka. Nga bato na bandaki koleka na nga alobi ke ya kobukela nga mbanga likolo. Fanda wana. Oyo mbanda na ngai. Te, nakozala mbanda na yo te. Eh, yo yo obukaka manga. Donc manga ozobuka manga nzoto polele. Ah. Makolo ngulu boye. Oyaki na chaussette pamba kaka, c'est ça? Eh, eh, nayaki na sapato na nga na eza chambre. Sapato na eza na chambre, chambre na nga. Hein? Ye moto alongolaki nga yango alobaki komata nga kutu moto nalobi ke komata likolo ya nzete na bilamba bakola wana ebebisaka surtout soki etuti bisika yango elamwisi yango bakola ebimaka wana ebebisa yango elamba yango ye siko alongoli nga yango atia nga na chambre na lipapa na nga sapato na nga yango mpe epuse yo mpe bilamba na yo ezwa kole olongoli mpe na bilamba na yo Ok. Papa, il m'a forcé. Non, tosolola yango kimia. Bébé, il m'a forcé nga bébé. Tika lokuta. Bonjour maman. Oza déjà na kwa na nga? Oui, naza na ndako na na posa na s'il vous plaît. Likambo nini ojo obenga ngai? Ngai nalingaki naya nde mpo nayebisa mwasi na yo lokola ayebisaki ngai te ayebaka kolamba ponda ya mosaka te, nalakisa ye. Mama, Mpo ojo obenga ngai na kati na mbala moko jando, likambo nini? Oyebi garçon oyo? Oyebi elongi oyo na ndako? Oyebi elongi oyo? To Papa, oyebi elongi oyo? To Ngai nayebi elongi oyo te, namoni ye lokola ah, oyo bandeko oyo balobaka se balibali te seru. Voilà. Eh, Oyo bandeko na ye te. bango. Ye te wana ba Oyo balobaka bangala basi kitoko oyo Ouais, ndeko ce na sont des bango. pygmées. Papa aza pikime te. Ah. C'est qui? Ndenge afandi boye, mama, ngai moko nazo kometise genre na ye te, nazoyeba te aza mokolo, aza mwana moke, aza nani, atie na place. Ya, oyebi nini? Oyebi nini? Ayibi eloko moko te, ayibi nde ayibi mwasi na ngai nde aza boye, mbanda na nga, ye nde abimaka na ye. Donc na déplacement, ndenge na déplace na ntongo, bavoyage ka ndenge nakendaka na nga bachantier na ngai, nakomi kuna, nakomi na agence. À partir agence bayobenga nga kuna ke non, appartement bazwelaki biso fe tofanda na baélève na nga eziki moto. Mo ti balukaka place, balukelaka biso parce que toya 10 personnes, fi balukelaka biso place nde voyage ekomi lobi na ntongo. Yesu! Nazozonga na toke porte, nasala ata ba 35 minutes na portail kobeta porte, azoboya kofungola loka. Azwi mobali na ye, amatisi ye likolo. Ntango na ye azosala nga bademande ya babesoin na ye, etake mwasi ndenge asolaka. Oyo amataki likolo na moto oyo? Ye nde amata likolo. Oyo aboya komata likolo? Eh. Mokusi oyo? Nayebisi ye ke non, nyonso oza nango posa, moto aza likolo akosala nini? Aosunga. Donc moto aza likolo, nga nazoloba, nazolobela Yo Nzambe. omoni mo ah? Nzambe. Ozolobela ye te? Nazolobela ye te. Eh, eh, toi. Nzambe. Nazolobela Nzambe aza na lola, Nzambe apesaka makasi, apesaka mbongo, apesaka nyonso, aza likolo, akosunga biso. Nde kaka moto aza likolo na conscience, loko ayebi ke no amatisaki likambo na ye likolo, abandi kolela, bimisi vérité sans kutu nga na comprendre azalaki na mobali, amatisi mobali likolo. Mama oyo, ta Christelle, esika amemi nga na mobali ya Jaro oyo, nasala nini? Naboma ye? Nayebi te mobali yango oyo, mbanda na nga ya Jaro oyo. Ezali Chipota, tatu na ngai lekela. Iluwa. Iluwa. Tila. Mama. Tata bokilo ya yambo ya bolobi bwa ngai, nayoki nano nsoni na prince na yo na mitisika lokola ngai nakomi mama ya Christelle. Yo, ngai nayebi baluba babengaka yango cibau, babengaka cibau, cibindi. Chibinji. Na. Chibau. Nyonso. Chibola. Non, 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 non. Chibola, Chibola. Chibola to. Chibola. C'était nom d'une personne, d'une personne. Cibola ezala nkombo ya moto. Ah. Ah. Kasi oyo bakangi ye na makoshi yango bana te? Wana eza Chipota. Bakangi ye na makoshi ezala Chipota, betise. Christella. Sikoyo Christelle Iluwa, ndenge aza wana, mobali kitoko bolanga, tala mbanda yo ojweli ye yango, amoni nalobaka lekama ezisi mobali alaki yo te, akei voyage, voyage ya koluka ya mbongo ya mosala. Oyo aye mpe esungaka ye. Mpo esunga yo, oyaki epai na bino mohindo olongo mbuwa iguka kota guke, kasi okomi mpembe na ndako ya mwana na ngai. Ngai maoka mama natungisaka yo te. Mama, apakola mafuta te, yazwaka tonga, nabimisaka mbongo ya tonga, babetaki Ozwaka tonga po aza na couleur oyo. Eh, tonga ya ntonga, tala ndenge obongwana, kasi opisi ngai nsoni. Tala, ozala na nkingo, kasi oza na mayaka ya kolata eyali te. Madijana. Oza na nsani, kasi olingi odi obe na lokasa. Tala mobali yo olingaki, Kriste, omoni epai na bino soki bobanaki te, baluba na balubaka mbe olobi te mosa asali ndumba, mwana na ngai alingaka akufa. Kasi loka bobani mongala na moluba, kobanda lelo yo oza lisusu mosa Iluwa te. Merci, maman. Sida akoluka mosi Merci, mosusu. maman. Tata bokilo, omoni ndenge yo oyei lelo, Madijana. tokondima mosi ezala na yo politesse, tokosanze yo sa na yo to mpe nini, bakobongola yo. Kasi lokola oza moyibi ya mibali, et puis eza oyo mobali yango oyo, ta mabele, ta ta mabele, omoni oyo tata oyo ozwa mwasi na yo okende. Mama. Iluwa, yo Mama. kosala eloko moko te. Mama. Ezide kosala eloko moko te, tika ya azwa mwasi na ye, bakende. Mama. Bilamba na ye eza wapi? Mama, merci. Chambre. Mpo Yo, na bilamba eza na chambre. Madi. Madi. Merci. Nazati, nazati na eloko oyo ngai nakoki Papa. koloba to. Ah, sani. Papa, tika aloba, aloba, aloba ye. Merci. Namoni ke bino bolobi, bolobi, mais malgré congolais akomprendre na pasi, me andima na facilité. Yo Na minute oyo to comprendre. Akeleki awa tinga nakota na ndako na eske tinde boya botuni nga soki naa na age nini? Oza na age nini? Bon, totuni, oza na age nini? Naza na mineur te, mais naza enfant, naa na 9 ans débattre. Nini boleve nga, boleve nga, boviole ngai. Nazobenga mama, nabenga colonel, nabenga mobalizo colonel. Why not me, Mungu uye Ukati maneno hii chinegene Balagini ya badagi mundu ayene mbele Ezokulakela kike bibale na kijema na bayembi. Chinegene. Jalu, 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 jalu. Everybody. Jalu, jalu. Jalu, jalu. Mongongo yo nayembelaka Nzambe moto apesanga ndenge apesa.